Nkolo topesi mboka na biso kita ovanda na kiti ya bokonzi na yo ale moloto azokaba Kongo na maboko ya Nzambe azosenga nkolo akita azomisa esengo na mitema bakongole oyo baza meurtrier oyo bazo masacre bango parce que Satan azwi place na Kongo akomi kovanda lokola Nzambe yango azosenga Nzambe aozwa esika asisa kolela bato tolanda breaking news. Jésus-Christ, roi du Congo. Pourquoi Jésus-Christ, roi du Congo? Parce que Congo est kabamaki na Satan. Ba tu bébé, bo bena ba prophète, ba pasteur, ba za ba sataniste, ba na banganga. Ba kabi mboka na Satan. Yango na makamu nyoso zo ila biso. Jésus, il faut chanter sa gloire et sa louange. Tous les gens qui ont breaking news, nouvelle envers. Il y a le long vendredi le 10. Jésus est Seigneur, que tout Congolais puisse le proclamer qu'il est Seigneur. Alain Moloto, un des plus grands prophètes du Congo. Chantons la louange à la gloire de Jésus. Il est le soleil qui va éclairer notre âme. Il est le roi que les Congolais doivent adorer. Jésus est notre joie, il est notre consolation. C'est lui le roi du Congo. Bolo Kasikolo. Bolo ma parole à révélation. Yesu. Kaka Yesu. Yesu mtazana lilobasuka na mboka Kongo. Nani azana makoki ya kobalola pe kobandela makambo po kabila longwe za Yesu. Yango moni bakoma ale moloto na banze moni. Parce que kabila aza pe na bapasteur bazo revele makambo nyonso. Eza Yesu mokonzi ya milimo nyonso. Kombo ya Yesu eleki bakombo ya Mobutu, ya Bokasa, ya nani. Moto alongolaka mawana mitema eza Yesu. Moto abalolaka kolela ekomi esengo Yesu. Yesu kombo na Nzambe. Yesu kombo na Nzambe. Jésus Christ le roi du Congo. Soka koti na bomoi na yo, histoire échangée, lisapo échangée. Merci, merci, merci. Voilà, Bozalaki. En direct, il y a Sentinel TV. Oh, toujours sur mon internet, au www.sentinelrdcongo.com. Au Kokota, au Kozoamate. D'ailleurs, au Kokota, là, Banzé Moale Moloto et Bandi. Parce que Ale Moloto, avec moi, un grand chanteur, puis moi, un grand prophète. Chaque Nzé Monaye, et Zalaki, Koukoumi Sabo Konzé à Nzambé. Peko benga na bokonzi ya kabila yango lomoni ba bomaki parce que pembe na kabila toza pe na bato batanga na Bible ou bazo expliquer ba masolo ndenge zo kende. Alors tozali na breaking news na biso ya lelo tolobaki le 10 et vendredi. Affaire fausse commune de Maluku. L'opposition présente de preuves d'incohérence dans les documents fournis par l'occupation rwandaise, ce que vous appelez gouvernement de Kabila. Et qualifie cela de crime contre l'humanité et que Kabila et tout son gouvernement et ses militaires doivent être arrêtés. Donc opposition, félicitations à Moussa Labossaye, dans le point de presse Nabino, au niveau de Kinshasa. Il y a une incohérence, il y a Menda Zokosa, il y a Boshaba Zokosa, et il y a des crimes contre l'humanité parce que la fausse commune, il y a un malokouté, il y a un bakongo, il y a un tendele. Na ba maluku na ba nsele un peu partout bazo kunda ba Congolais et tolo banini na ba oyo bazo tchola likola ba mai ya Njili, likola ba mai ya Kingasani, ya Mokali, likola ba mai ya fleuve Congo. Donc Kabila biliaki bikoki Nzambe azo bundela ba Congolais
parce que tout ce qu'on a dans Nzembo oyo Jésus Christ azali roi ya Congo akotika te ba bébé sabandeko na ye to bikela mona ye mais ndeko moka tuna kinga pourquoi ozo ba Jésus Christ azali roi du Congo ba Congo ye bazo nyo kwama. C'est simple, Jésus na Deutéronome banda na 1 na 15 pe banda na Deutéronome 15 na 28 côté monsieur za ba bénédiction côté monsieur za ba malédiction. Ce qui est le na de Nzambe te bozu malédiction. Ce qui est le na de bozu bénédiction. Alors, Congo, il y a un problème à mon nene. Mingi ya batu oyo, bozo ben a ba pasteur, ba prophète lelo. Tous les gens qui disent à mon nene, nyos, maman Olang, qui sa, Kimbangiste, Walesa, Mutomboka Lombo, batu ana nyos tout, baza ba sataniste. So, c'est-à-dire que ba koma ba sataniste bazo kosa batu ki bawo ki nosa ba kutino ba tuna nso tu ba general sonika futa bango nyoso ba simba bakisi ba ba tasoloka soko yebisanga bato nyoso ba landa bango so na bamwezani ya wono zo mona ke nzamba za susu ko honorer na kongote satan ta zo ki place ya wana nzambe siku a travers son prophète Alain Moloto ayi ko sala réconciliation na nzambe pour abanda misala sika na Congo. Donc ils allaient de moi. Ambassade ya RD Congo na Bruxelles, bakangi yango lobby na ba combattants, félicitations na ba combattants. Tozo mona ba combattants ya Belgique na ya Paris, lobby ba o ya Paris, ba ko kita. Lelo kutu ba o ya Paris ba kiti ko kanga o ya France. Donc ba combattants en France, ba tsangani ba onso ba ki kanga ambassade ya Paris, ya RDC na Paris. Mais ya biso awa ils allaient na Jean Renier. Ezali bongo na pita, eza bongo na moto to bengi porteur ya Lagos ba koti na kati ya combat ba zui ba mbongo kanambe alors bazo tia désordre makasi. Donc moyen to bina likolo moko eza te fou na ko éliminer bango kolongola bango pe to tia bango hors d'état de nuire si mabongo na combat kozonga ndenge ya kiliboso. Impidik azo benga na Ben TV Oba longola Congo bololo. Donc tilelo atikina misala na été azobenga na Ben TV po ba longola Congo bololo impidiki ou bien impidike ou a travaillé makasi na bato a perdre pour na kubebisa combat awa ou abala mwasi ya rwandaise. Alléluia. Tuzoko tia masolo ya Congo liboso tolobi ete ba opposant ya Congo basala ki nyonso basala point de presse bafunda gouvernement ou ya ba Rwandais na crime contre l'humanité basali to zongeli awa na ba news na biso ya mboka na biso ya Angleterre ba émission na sali ces derniers temps ya dossier ya Kapi na pasteur Sylvain Mbata atindi bandimi na ye ebele ba fingakanga elobi moko azoki malchance ba benga na mbali na ye Na kangi ma bondeli tout simplement parce que benginga ayebinga tabani ko finganga ele na tuni ozo finganga pona nini azoko ko yebisa nga te ele ko nini na sali pour a finganga ya on a besoin en qualité a mosali na Nzambe na kangi ma bondeli pe na pesi mbata félicitation ayebiko formé bana oyo bazo finganga ngai au lieu ba no pesa e conseil atika ko sala ba aventure azo sala ya ko sala la ba assignment ya kobima kana ser kapi et puis après au bal ça y est Yves azali papa ya batu oyo azali marié soy bana problème na mwasi na ye il faut ko sangisa bango bazonga na kubana bana babokola et no boke no bal ça y est na mutu moko asala ba ventir. Donc naza na kati ya Bible ko sangisa ba famille na li banda te na ebi Yves te mwasi ya Yves pe oyo bakaboni muta benga te mwasi ya batu mais batu mususu église oyo ba sepelite bawa za benga ba pesa na ba information na news donc na zara na bino na sudité na sambela na binote mwasi moko église na bino na papa moko église ba monique ma pasteur azo sa les abienté ya ba benga botu na mwasi wana Yves a benga te mo et be Yves a benga te alors ba benga po ba bika na za les justiciers na meka ko sauver famille ya Yves alors yo so bozo finga na nzambe a mona yo mais mwasi wana nazo confirmer na kangie mabondeli abondela totala nzamba yokai parce que nazana droit ya kokabaye na satana ya kokange mabondeli mais na ngongo to na tina kokaba mutu na satana tu tukange ka mabondeli
nzamba yo kanite ti ya kusenga pardon na yebisaki ye bongo na miso ya mobali na ye. Tolobaki lisusu ke na poto awa bato ebele babengi nga bareagi babi paster mosala ozosala eza mosala monene eza na ba TV oyo tobengaka eza na kuki na nsima omona moto avandaka na poto TV wana ti lelo aza na wana ndako ore TV wana soki ekoki kobuka mwana likolo ekosala ni don toboyi ba TV ya ndenge wana na ndako alors tolingi bato nyonso to bazala malamu bazala propre ezala bien alors balobi lisusu batata bakomi kokende ovandaka na park matin au soir surtout park oyo bapesanga kombo yango na kotanga yango eza awa matin au soir ntango bakozonga kuna balangwe balingi mpe kosokola te na motoki wana nyonso sola motoki alingi amata na chambre alala alors bamama baza na yango esengo te balobi papa yo moto obetaka sete beta soki bauti bapark wana basokolaka batiaka ata mwa baparfum eosala bie bango bazwaka na bamotoki wana nyonso na basolo ya masanga na basolo ya diamba tolembi yango oza lesel paster olobaka verité bapaster mosusu bazobanga bandimi donc bapapa boyoki bamama bazodeklare ke soki bouti na baparke komela masanga komela bangi boleka na basale de bain bosokola botie mwa parfum parce que ndeko bozopartage ne chambre ape na mposa ayoka solo kitoko parce que soki yo ye na solo ya boki na solo ya diamba na solo ya motoki nyonso okoboma mwana bato zolo eza bien te. Park ya Bristol oyo eza na nsima kin service il faut bakanga yango epuis na yuta koyebisa deja mbila abengana na bakongole nyonso bazokende mpona parce que kuna bazokende otia desordre kobwaka masanga milangi pui kolandaka bana mike ya basi donc na informe deja mbila Bristol kala mingi te bazokanga park wana bato tu bazalaka na banyongo bato tu baza na banyongo balakaki bato ke bakofuta le 5 bo meka kofuta nyongo biso tout ozana ba nyongo ngana na bato bazo devoir nganga pe nazana bato bazo devoir bango ba nyongo mais ba nyongo tokina na ona kimia soko promettre mutu futa ko kimate tala sikoyo ba pesa na liste na bino nyonso mais na pesi bino 2 semaines bo futa ba nyongo so bo futi te na ozalo obligé na tanga ba komo na bino nyonso parce que bozo nyoko la bakolo ba nyongo alors que eza malamu mingi te. Tozosenga na communauté toyaka poto koluka ezokamwisa bato bayi kovivre na nkam sipo bayi koluka misala te me bazolinga kolata kitoko bayi kotambola bavoiti ya cher balingi kop me balingi musala te ndeko nanga musala eza tata pe mama luka musala mikolo ekoya na kobenga mutu moko tosale émission moko sur ndenge nini moto akoki kodeklare asalaka mosala na ye moko azogagne mbongo mingi koleka kokende osinyaka futi oya na biloko ya sika naza na ndeko moko topartage na ye tosolola parce que tozomona bato ebele balingi mosala te olie mpe bakota na bokleme ke aza na mosala ya ye moko akomanage ndako na yebie makambo nyonso tu bien kaka kiyendi kiyendi olingi masanga olingi komela epuis bino bato bozomelaka ba whisky whisky bamela yango ndambu me bino bokomi journée mobimba 4 bouteilles 5 bouteilles ndeko nanga ozomiboma appétit fait je ne crois pas que soko omemi whisky 5 ans omelaka 4-5 bouteilles ya whisky okovivre 6 ans soko ozomelaka bouteille ya whisky chaque jour ozosisa 4-5 yebake les 5 prochaines années baokunda yo towana mposa ya biso nyonso tozala vivant toyaki na po tokoluka ndeko nyonso to azokufa ezopesa biso mpasi parce que tu as koluka tu as na posa ko perdre ba tout na mboko tu as na posa tozwa tozonga Congo eza na bato mosusu oya oni kozonga mboka te omipesa kaka na bakwiti oza na vision te oni ko diskitara makambo na bakwin tu et tu ce n'est pas bien eza malamu te toluka misala toza susu na bakomplainte ya bapapa balobi basi mingi kayu na kayu asali ya tongo asali ya midi azozwa meme temps ya komibwakela mai ya ye moko te biso tosala bakayu tosala ba 2-3 kayu tosala bakayu ya butu toyebi ndenge yalaka owuta mosala oye olambi okokolia te bapesi biso ordre ya kosala 8h du temps soko oza lokoso okosala 10h mais zwa temps ya repos temps ya kolia temps ya kosambela temps ya kosokola temps ya kolamba alors bino bozalaka liboso osalaka tro okipa su ndako te okipa su mobali te le mobali
arekota libale pa ya mado okomolela o eza ba démon boy mama yo moko ndo za porte d'entrée ya foyer na yo ozo sala trop et permettra même yo moko sokola te talan obo sala même yo moko sokola okomaka na ba tenir a caillou batika la komono sune lamba propriété o mi pesa trop na musala keba ouya o père de libale ou occuper mon banité bala mingi babengi nga awa babia botama awa zana 15 ans nana mata avion te nana mata 30 pour ba parents le koso moi na botama na Angleterre a mata nana 30 a mata nana 20 c'est-à-dire a voyager raté pour papa mbongo a sala likelema pe maman mbongo a sala likelema za mama mingi bana mingi bauti obenga nga awa mama moka benga sexi nga bi paste maka molubeza solo mwana kuzini na nga ayaki awa ayoku tapiso tuzoli ya Kellogg's azotu na Kellogg's za nini elobi nango akiwa yu sabaparana ye ba zongi sae ba kote sene kol ba ake nukota ne kol ya ba kuzini na ye po kuna balea ka Kellogg's ye nanda kuna balea Kellogg's te mususu abenga bi papa biso te tuzabu nanda kutolea ka Kellogg's te nga kutu nasenga ki klase kangate po do biso olea Kellogg's ne kol nanda kutolea ka ngute baka molubi za solo. Alléluia. Donc ezali mawami komona ba bana mususu breakfast ba yebi angote bali ara mapa nengwana bali ara ba société bazana association te bana boudin te donc bana ba vivre na poto me bozo vivre nyoko la bana ba parents moko. Alors ezo sala mawami ngi bana ba benga kinga pe ba boti ba bisa ngi do balbaki bo changer ba TV bo soma ba TV bo changer ba kiti ba te belé moi si mon route benga lui papa makambo lobi eza malamu parce que ngana dadi to zako swana en tout cas to une décision lobi to ke so ba kiti po ba kiti eza ko to bokama na ndako na biso dadi ya mona ngo normal donc na yo comprendre que ça esprit ya pauvreté bien sûr comment yo za na poto ozo enjoy te oza na poto oza na Peugeot moko ya rouge ya kala ya cette place otambola na ngo oza na ba kaya moko ya ya bleu ya cette place ya kala aux appels citoyens européens. Au coco soit crédit, au coco payer ma carte à sita tout et tout et tout. Aux un esprit, il y a beaucoup, aux un esprit, il y a pauvreté. Sur aux un abat qui t'est au boca, aux un atabilambe au boca, aux un atabana no bilambe au boca, n'a été tout le monde à bas la base à la propre, base à la malamou, bon, mais on a ba restaurant, bon, mais on a ba shop, bon, mais on a. Au moins, bat, pas de point, n'a communauté la société de balle et commis, au moins, on a pas fait une invitation, babi, tolingi cadeau, tolingi, ou il a vu ça, il y a beaucoup, ok. Pour l'année. Parce que bah tout bah comment ils sont cadeaux à lire pour son papier génique au moins la somme tala en balan ou à l'europe ça m'a papier génique tala quel moutier à ma bé aux en apoto bah possibilités et belé mais mouninga bali aux autres nous pèse ma papier génique non tout bon yo kani vous sommes papier génique surtout le bigue bonheur avec banchor surtout le bigue vous pouvoir à la boutou oh moussa la proverbe car aucun abat bandoki mais c'est ça la sorcellerie mouninga bali aux autres pèse papier génique. Tu vois na ba mamo ba kumu mwa ba saki ya minene na ba feti ba iba kwa ba whisky. Ozaga na poto whisky ezana ngo 18 livres 15 livres mais yo yena saki ya munene na feti eloko aliboso whisky obatie na mesa yo zwa ngotie na saki. Ozaga na poto. Ba take away kuto olobate ba scandal na ba feti moete na ba restaurant bo keyi bo luango na sal ba iba sanya ba kongole kaka. Nana luki kongole. Alléluia. Alors, tu continues à dossier plein du soir, ne comprends pas où tu as dit Germany a été directement tiré par Nanga. Alors, là, il y a un hôtel, tout le monde est dans le Zonga, à lui, papa, dans Vupertal. Kati, moi, c'est à mon colo, plein du soir, à Zalaka Ndoki. Après, si tu as dit Bélé, ou tu as passé là, qui est là-bas, qui est Ndoki. Dans l'émission, il y a 5 minutes avec Jésus, une place à Zolo Kabatu, live, en direct. Bazalaka Bangona, maman, moko, comme on est Charlotte, Nande, comme on est Israël. Oh, vous voyez bien, Israël, le lobo comme on bénit Foreman Pameku. Donc, Bango, Bazo, Lokana, niveau mon moyen, ma Kamboloba, qui peint l'histoire des églises à Bandoki, ils allaient chez Bandoki, ça solo papa. Na Germania, Yinda, Ruinda, Capri, Katiwa, Nazarandoki, papa, Loba, Mopo, Awa, na Vupertal, et c'est la peint l'histoire de la Rakindoki, et Kabwami, Capi, a Pesibana Bandoki, a Baby Siba, foyer grave, Koutu, toi, na posa na yo, Oya. Na yese na bi me pona ya fu bo invite na
naye ba na olala na hotel nini naye ozalana na koyaka nga moko te kibudi kibudi naye non naza redi na osala ba délivrance naza redi na sala musala na me il faut mutu moko afuta tike mutu moko arologe nga nga olala ba ndako ba tute parce que ba ndako ba tute ba histoire za rebelle ou son olala ndako ba tu ou pesi ngai chambre moko oyo ezana qualité ya musala na nzambe c'est tout et vous avez bon. Donc na vous perta les aroinda dossier pe du soir ezabongo kati azamu tabisala mabe benganga Jean Kuntua azamu tabisala mabe bate bele bazole kakuna bango tu baba ndoki do pe du soir ezabu ma site ya bandoki bola na ngo mingite soza na posa prière kota na www.sentinelrd.rdcongo.com okomona ba prière ezali mate ya pe ezali kuna. Na Toulouse, concert ya Fabricas annulé. Félicitations à ba combattants ne bazo travailler. Alors breaking news na Souka, tozara na LCC, tozara na parole à révélation. Croire à Jésus sans révélation de sa divinité, c'est adorer Satan le diable. Au roman en haut na Matthieu 24 4. Lorsque Satan fut jeté sur la terre, Ésaïe 14 12 à 14 à Jésus Sabiso. Ses intentions d'être adoré comme Dieu par les enfants de Dieu demeura toujours en lui. Néanmoins, il ne vient pas ouvertement vous dire que je suis Satan, adorez-moi. C'est ainsi pour dérouter les fanatiques, ceux qui vont à l'église sans révélation, tellement qu'il est risé, le diable est très risé, il se déguise en ange de lumière comme 2 Corinthiens 11, 14, 2 Corinthiens 11 nous dit, 13 à 14 nous dit, il s'est dit, je suis prophète, je suis faiseur de miracles, je suis papa, je suis Sakayonsa, je suis impudique, je suis Walesa, je suis Job. Donc, ils allaient battre mis salamabé. Alors, et c'est n'a mino boyeba, bino nyo se bat mozo kena beglise en nemwana, vous en a zela li felo. Alors, comme prochainement, bo kena li felo, bo enjoy ta na bino. Parce que vous êtes dans l'église, l'église où on est en train de se mettre. Breaking news!